Bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez nous suivre sur notre chaîne YouTube Lisette Le Tembo News. Merci beaucoup na abonné na ngai Lisette Le Tembo News. En tout cas, vous salinga vraiment esengo makasi. Merci na bino, merci na invité oyo na yambaki oyo nazoe ba message à travers ba invité nanga Mama Belinda Ndongala, Mama Patience Fora, donc batu na bino ba benga kinga pona opesa pe ba point de vue na bango. Merci vraiment na bango. Lelo to eli susu na lubu na biso chaque dimanche elubu ya basi ya poto donc elubu na biso ya basi ya poto toya kaka eza po bato be baloba basi balamba te mais tolobi non biso pe tomeka kolakisa ndeni basi balambaka yango toyaki lisusu epa mama na biso boyebi ye vraiment bato bele bayebi ye puis babengaki nga mpona yambela bino ye à qui j'ai dit déjà bonjour maman. Bonjour Madame Patrick. Maman, bonne santé maman. Santé eza bien ngolo nzambe. Sepeli koyamba yo na kati ya Lisette Le Tembo News. Na pe na sepeli na présence na bino kasi na ndako na ngai. Mama lelo toyepa na yo awa mama baboni na ngai Lisette Le Tembo News bani bayeba est-ce que maman aza mariée, mère de Maman Babi aza mariée, moi si ya papa Gisèle Matumwene on appelle si gros bisou esika zali na bingake mingi. Naza mère de 4 enfants, des garçons, des filles. Wow. Ok, merci beaucoup Mama Babi. Babone na nga Lisette Le Tembo News bobi bobenga kinga botindele nga ba message na bino to yamba Mama Babi nga nga benge mwana 15 ans parce que talara ye succès na succès mata kaka. Esalinga bien Mama Babi. Merci na ndengo yambi biso na ndako na yo. Merci vraiment, merci pe na papa pe te pesi mbote sikazali. Mama Babi. Makambo yango Lisette Le Tembo News ekiti awe pa na yo pona elubu na biso j'espère que yebi ye na yebi ke français la bino elubu to sepelisa ba mama ebele o bazalaki na bosenga na ngai parce que toza na poto ba mama ebele baningi kolamba te kokota ba mibali na bango na ba resto yango esengeli kaka tolakisa bango mwa moke oyo toyebi tomeka kopartage na bango yango na hésitaki na pele na bino te. Merci beaucoup vraiment Maman Babi avant non tokende na mina biso kuna po présenter ce blog mona baboni na nga po bazala zoa oloba na bango nini bato baotala biso baboni na ngai. Nakopesa ba gros bisous na babone nyonso ya Lisette Le Tembo News. Na eloka motuya na koyesa babone tolingi bino mingi bo s'abonner massivement na chaîne ya leki na biso mwana na biso azali nyonso po na biso surtout na bonzambe biso moko tozomona pandémie ezo ningisa mokili mobimba totambola vraiment kati na kobanga Yesu en fait que nzambe a continuer ko batela biso o ne seza ba distraction na ba vie na biso eza musika na biso bo s'abonner massivement. Okay, merci beaucoup Boki Mama Babi à la Bible s'abonner massivement. Et ça il comment on a qui koloba na babonner na ngai. Tango bino ba boza déjà bo partager bo tindela baninga po ba s'abonner po bo zala na parce que na Lisette Le Tembo News makambo ezali. Na FC bino makambo ezali de ezali vraiment. Et loko esala nga bien Mama Babi parce que na mona mingi bato ba benga nga ezali ba kongo bato bandi. Parce que na mituna batetela bazawapi. Batetela bazapi baluba boza wapi baswahili bandukwangu muko wapi dona na posa na bino bobenga ngai baswahili boya olambela biso wali na sombe de baluba bolambela biso matamba na ndakala donc ça nga bien de boya bele Mama Babi ne lubu na biso lelo o préparer biso nini o surprise ababoni na ngai ba fo ba mona ba olamba nini yango bali bayeba na lubu na biso. Na préparé l'eau moko eza ekosepelisa bato ebele surtout bakongo nyonso bisika bazali bakoza vraiment na esengo makasi c'est parce que eza na olamba 3 pièces na biso na bakongo ezali pondu ya madesu non plutôt 2 pièces de pondu na madesu eza na ba façon ebele ba misusu balambela yango yango na sali effort ya kosala yango lelo mpona meka kokomisa ba o bakomaka te na esika esengeli ya kosala kango eloko vraiment ya motuya na lambeli pona madesu na lakisa ba onyo so basenga nga nyonso Mama Babi olambi pona madesu te na ya kozwa lelo na ye kosala émission opona lakisa bino balobi sepela na o azo lakisa musala mais o azo kabela ote ngande na o lakisa musala na opeso o nga na za nango mais so na kabelo lelo lobi na opesa ote le na osela bino elubu pondu ya madesu to bengi na kikongo saka madesu. Wow
Sakasara Madesu. En tout cas, merci beaucoup. C'est même pas si tu as dit que ma fora celle là biso pe loko na bango. Na mona pe mtu moko camarade moko bien abenga kinga bilizet. Na sepela ne lubu wana Nora motema ya papa Kasa. Senga déjà ye pa lamba kiango ameka kiango sike misala ezekende kitoko. Mususu pa benga kinga bi Elizet nga pe na sala ki o mama Belinda sala ki wana esala nga bien. Merci à toi ma copine Christelle Djibou na ilubwana po sala komeka ko sala ngo. Lelo to yesu saka ya Madesu pa Mahababi eza kolinda. Merci Mahababi wana tozo kende na cuisine biso ba téléspectateurs na biso batala ilibu na biso ya lelo. OK, comme na moment on a ko présenter bino biloko onga nazo sala comme maman nyonso na moment ya bopeto avant kende na nzungu besani to lutu faut ko sokola tout d'abord maboko surtout na moment o ba pandémie o ezali faut toujours ko sokola maboko ezala vraiment clean désinfecté tant ozo pesa batu biloko e bazwa maladie te naza na désinfectant na ngai ya maboko awa nde na kotia na kosenga na yo mama journaliste na biso pe soko sokola maboko pona bopeto ya biloko na biso. Merci. Awa na oke ko ebisa bino ke na osala sakasaka Madesu kondwa Madesu pondu ya Madesu na nga bino mo boyebi ke Madesu ezwaka temps mingi na moto na tokisaki déjà Madesu na nga Madesu na ngai yango yo Madesu na tokisi yango na mungwa na tokisi na bibia na tokisi Madesu na nga kaka na mungwa ti Madesu na nga ekoma ebela boye na tokisi yango na mungwa Madesu na nga ebeli moko na asi bozomona ke lembi te ebeli moko et puis maman nyonso o alambaka na cuisine asalaka lutu ya libaya pona ko éviter ba gratinage wana o ezata ngozo bala na lutu ba kwa wana ezopesa biso maladi to éviter po o to olamba eza bio. Le Madesu na nga yango na tokisi Madesu à part bo tokisa Madesu na pondu ensemble te na tokisi Madesu na nga à part na mungwa na litungulu na ai nde yango na tokiseli Madesu to ye na pondu na nga yango yo nasi bozomona pondu yango oyo pondu oyo na tokisi yango nazo présenter bino biloko na tokiseli pondu parce que ebele tango bazolamba pondu ya Madesu batokisaka pondu sans eloko mais nga na olakisa bango nde balambaka pondu ya Madesu babengisaka saka Madesu faut kotokisa pondu na yo oza na oignon nasi na tokisaki déjà yango nazo présenter bino babiloko nga na saleli oza na oignon na yo okraser uniki yango na bien na blender na machine tonique laka naza na courgette oyo yango biloko nazo kata na pondu naza na ndembi oyo esangana na matungulu comme tokobe yango ciboulette ndembi oyo eza mélanger na matungulu mingi ana kata États-Unis tozango pa ba mexicain ba Spanish nde baza nango ya kitoko mama nyonso soki eluka ngo pa ba mexicain oza décité naza na poivron vert oyo yango nde ba biloko ngana niki na ail na mbuma na nga ya ai na niki yango bien la nyonso ensemble nde na tokiseli na pondu avant na chango na pondu na tokiseli na pondu yango moko biso nyonso toyebi ke pondu na biso ya mboka oyo ezaka solo ezaka penza na bandenge na biso ya Kinshasa te donc tokisi na pondu yango moko ebimisi ba solo na nyonso en ce moment là yo ya ocha ba mélange na yo o nyonso tant yo ko cha ba mélange nyonso pondu etoki kitoko soki osepelaka ke olamba pondu Madesu chango mo eloko na kati ko cha pisha wana tango zo chango deko bandi ko tokisa pondu otie yango na kati de façon que elongola ngai elongola solo nyonso ya zei de façon que tango oya ko tia ba épice na nyonso sola pisha ewe bana te fo ba yebisa OK pondu ekoti pisha wana to ko sala ko mélange na biso na oleka ko sala mélange ya pondu na Madesu. Na komi na tango na sala mélange ya pondu na ngai na Madesu na asi bino nyonso bomona banzungu na saleli mwasi eza cuisine eza chambre na ye bopeto ya mwasi nde yango faut kozala banzungu moko ya bien o ezali ke tango yo ozosala mapusa na yo biloko ezozika te bamama totika kolesa bapapa biloko ezika surtout pondu na Madesu soki ozolamba yango faut pas kozalaka à tout moment na téléphone, ko TV, tout ça faut la concentrer parce que eza bilei moko ezikaka pamba soki yo zikisi yango
mama oza na échec au réussir sous ce lubu na ote donc elubu oyo esengaka pe kotia pondu ebele te donc naolamba pondu ya madesu me biso bakongo nde tolamba yango donc muyombe nyonso na munyanga nyonso esika azali azokomprendre biloko ngai nazolamba parce que totiaka pondu ebele mpenza te de pondu na madesu ebalana natokisaki pondu sachet ebele nde bino boyebi basachet na biso natokisaki sachet moko mais nazoutilize ka ndambo wana etikali okotya yango mafuta ekomi nango ka pondu ya pamba donc awa nga nasala pondu na nga madesu ndenge ngai babi nayebeli kolamba pondu ya madesu nde nazokosunga na baoyo bayebi kolamba yango te oyo akobakisa 1 plus akoki mpe kobakisa kosunga ye mpe kosunga foyer na ye. Ok, natan oyo pondu ezotoka malembe fo moto nango eza modéré kotiaka moto makasi te le moto moko juste médium le moto ezotoka moke nde naozwaki kalumu nanga nazotia na moto na plaki mosusu mpona tia mafuta mbila nazonyatela bino c'était vrai mokongo aliaka pondu na mafuta mbila totika kolanda o biloko l'huile o nga naliaka mbila te bon soki oliaka mbila te c'est que orataka pe makambo ebele na santé na parce que mbila oyo ozomona ezosoigne pe na makambo ebele eza bien mpona santé na biso toliaka pondu ya madesu na mafuta l'huile te tolamba yango nde na mbila parce que mbila nde yango nde ebalisa yango kitoko nazotia mafuta nanga na kikalungu. Biso nyonso toyebi ke mafuta mbila ezwaka mwa temps na moto mpo ebela fo mafuta ebela mpe mafuta ebeli nde nakotia baonion na ndembi na ngai na kati ya mafuta nasali mélange ebeli bien nde naomixe na pondu na biso ya madesu. Ok mama babi tomoni oti kosala mélange ya elubu na biso mais eza na baabone oyo ya biso bakotita mosusu na retard balingi bayeba oyo explike bango lisusu mwa moke ndenge nini obandaki ndenge obandaki na pondu ya madesu ndeni tututu esala plaisir na bato baotala biso bao bakoti na mwa retard nayebi te soki oloba nini babone bo eskize nga na mela mwa 20 mpona kitisa motema po oyi naosala na moto mwa 20 nde esalaka mingi mwa 20 po esalaka mwa bien. Bon, babone na biso nautaki koloba madesu mingi nasala munu ba madesu na Kinshasa tobenga ya Goma mais awa eza à peu près kaka mwana tata mosi ya madesu ya Goma tosomba yango pa ba Spanish ba Mexicain nde bana madesu wana ya vert ya kitoko mpona pondu madesu to madesu ya sauce nasombaki madesu wana vert natokisi madesu nanga na mungwa na ai na litungulu natokisi madesu na bibien mungwa ai litungulu na tie eloko mosusu te après naye kokraze babiloko nyonso na présente bino po eza ndembi bandembo eza mélange na baonion biso bato bakongo toyebi biloko tonosoma wana bawenza mataliki bala bawenza barompoint ngaba bandembi mélange na matungulu esalaka tunga moko ya kitoko na pondu ya pamba ou bien na pondu ya madesu na tie oyo après nasalelaki courgette nanga na kati na niki te me na kati parce que courgette ezaka olemba mingi soko niki yango esalaka mpe potopoto na nikati yango kokata na pondu me babiloko na krazaki o na nikaki na tiaki na ai atiaki na poivron vert na tie na litungulu yango nde natokiseli pondu soko ozolamba pondu ya madesu ebele nde basalaka erreur ntango azolamba pondu ya madesu akotokisa pondu ka yango moko sans eloko mama baépice eza très important parce que biloko tolamba tobengi yango bio eza bio tokotela mosusu te eza vraiment bio na mekaki konyata se te soko osepeli ezala sambisi te okotia picha mais picha fo koyeba ntango nini okotokisela yango pondu po tokisa pondu na wana picha po picha eyokana te epe eza ngai te deke otokisi pondu na mai ya liboso ntango yango bakisa mai ya mibale asemomala yo oya kotia picha de façon ke ntango ezotoka na mai wana ya mibale ntango ozokotia baépice na yango nyonso onikaki ekolongola solo nyonso ya picha osentir te kotie picha après pondu na ntango ekobela elembi okosala mélange ya pondu na wana madesu parce que etokaki ensemble te natokisi pondu a part madesu a part madesu elembi kitoko epotumuki te ekopotumuka na lingala nayebi te de faut pas epotumuka do elemba makasi te do elemba makasi te ezala vraiment normal
donc ce madesi les normal au fini au senti na libo ke lembi nde à ce moment là oya osala mélange ya pondu na yo na madesi yango to bengi pondu ya madesi. Ok, merci beaucoup Mahababi, vraiment l'explication na yo. Boyo kindi Mahababi a lobby a expliqué vraiment très bien. Voilà toke na pesa ba bangai ba abonné na nga o balinga nga na pesa ba mo ba mbote. Joyeux anniversaire à toi maman Jeannette Mboche. Joyeux anniversaire à toi maman. Ils allaient lobby mais na CP na pesa on lelo parce que anniversaire nous ils ont continué kaka. Moi o ezaka ya yo. Joyeux anniversaire à toi. Mbote mingi na famille Onos Mobimba dans la pesa bino ba mbote. Marraine na chaîne oyo na pesa ba mbote place aux ali ya petite sœur na ngai Ezuma Blay agro yes, bino nyonso la pesi bino bambote. Socrate la fille épice. Ba gros bisous na yo na pesi mbote na divine mukanda fille à dollar. Ba gros bisous na yo ma babi na yebite soki oki ko pesa ba tout mbote ba olanda yo pe na émission. Yeah, ba cause ngate parce que ma babi est populaire. Donc en Florence ça c'est aux 180 baza ya maman babi 20 baza ya ngate I don't care. Donc na minute on a pu sa mbote na gros bébé na nga Justin Matumwene ke na linga kae minga yebi yango bien ki na lela fort na pesi mbote na bana nyonso nzamba pesa ngai na pesi bana na ngai nyonso ya mariage ba o nyonso baza pembeni ya mama babi na pesi bino ba gros bisous. Kaka ndenge na loba na bino bovandaka bien na mibali na bino bo simba mibali na bino be bolanda toujours exemple ya mama babi oya mabe bo copier toujours oya malamu na pesi mbote na pasteur na nga Jean Kinwani na mama Esther na pesi mbote na ba o nyonso balinganga na pesi pe mbote na ba o balinganga te soko linganga te même bible zo ba fouiller les mauvaises compagnies o nyonso linganga na saluer o linganga pete na pesi mbote mena akande musika na parce que to fouiller ba mauvaise compagnie ba gros bisous na bino nyonso ba landi ya chaîne Lisette Lutem News. Yeah, Lisette Lutem News. Merci beaucoup, ma baby. Tantine Odette Lushima depuis Londres, Tantine Odette Lushima, ma papa Liévin Lushima, gros bisous à toi. Naïfa, grand sérieux, Abandi Makambwango, beau s'abonner, ça l'a très kitoko makasi. Merci na très bien na Lela ya fort Tantine Scola. Na lela fort ya makasi vraiment merci na bino nyonso babonné na ngai Nisha la douceur Lady je t'aime beaucoup ma copine Ange Luzolo je t'aime aussi ma belle-sœur belle-sœur na nga mobimba bambino nyonso na pesi bino bambote famille Luzolo nyonso na pesi bino mbote merci mingi na ye beaucoup plus ya recouper sa mbote belé na ba belle famille na nga na babo fay na nga nyonso Bibiane na ngai tata mosi ya bana la seule et l'unique Jean-Claude Mowidi petit chéri yo yebi Charlie Masobele Pamke Munzungu Jonathan Valamba na lela bino ya probino nyonso ba belle famille na nga bisika nyonso bozali na pesi bino ba gros bisous. Ok, na komi na tango na nazo chokisa na osama ndengi. Tango moni mafuta esa ni komata, obingisi lutu, koboya esepana na plate na yo, ko garde plate na o clean. Ate ndengi na ngai, après ndengi, asa onion. Abusa boto mafuta, eza moto makasi, esepana na plate te. Ache onion ndembi na matungulu faut vraiment ezala po yango ndembi esala moi savin moya bien na pondu ya madefu bomoni mafuta na nga ndenge ebeli ekoma ndeti l'huile te mais na belisi yango quand même yango oyo adinai moto na nga mena na koko bakisa shaida bazikuka mwasi ama ekanku bisika bozali napesi bino ba gros bisous Saida omoni yaya azobeta maponda madesu awa ka lokolo yaya yango ndo olanda na libala na yo nasengeli ba santa tukuto ndele kuna na libala landa lokolo yaya na yo Shaida esika ozali beaucoup plus botoso oyebika yaya ndenge alobaka ti oyebi ndenge navandaka na mobali na nga na ndako oyebi Shaida bazikuka mai ekikanku ya bino yango oyo
Muidi lobi leka oya olia muidi na ngai ya olia na ozela oya olia. Omuntu popono neteka na chapa mafuta. Matungulu na biso ebeli. Ekomi na tango na nga na mélanger mafuta na nga na punda madesu. Matungulu na ebeli très bien pour s'assurer que matungulu no ebeli eziki te mais ebeli. Nde na ngi sangisa na kangi plaque. Nazo sangisa yango. Omoni déjà ndenge ezopesaka koto. Siko papa mama tango kotia likolo ya loso likayabu pembeni. Kolia on elo msute likayabu. Mtambu vraiment. Tie likayabu pembeni. Papa matungulu na nga nakataki yango pe mikie. Alingaka na matungulu ya minene te parce que ebele balingaka na matungulu ya minene te. Nakataki matungulu na nga normal. Bomoni pona madesu na nga ndenge ezosangana eza mai te. Eza mai te eza normal. Oyo tango tie na monoko lobi mpenza ke eloko eza kozanga nga na pona madesu yango mayaba be alakisi ngai. Bokosenga nga merci bisika bozali. Vous abonnez vraiment massivement na chaîne na biso ya Lisette le Tembo News. Boza décidé toyela bino ba mambo ebele. Toyela bino vraiment mambo ebele kati na chaîne oyo. Soki boye vraiment boko sauver ba mariage na bino makasi. Boya ebele boza décidé. Bon, maman, il faut avoir une technique à balola pour moi madesu pour madesu et finanate. Il faut balola une technique et puis ezelo mo faut tout le temps ko balola ngo parce que ezika pa pamba. Ezabilo moko ezara ki bébé trop. Loko ezaki bébé mingi tant ozolamba on faut balola ko balola une technique na tendresse. Moi si na liboko azala pe tendre na nzungu. Tendresse ezaka te faut pesa mon papa faut tendresse ezala tina ndingo wa biloko na yo. Mondi na oba ola pona madesu na nga na oba ola ngona propre. On est school. Bon, on a madesu na biso ebeli. Azocha na stani kotolia. On a petit na bino o bozotala pe bo raté. Biso tontolia, mtuso olia na kwanga, ngana ni olia una loso. Na likaye wa mpiodi, na ntese bo edi mpiodi. Likaye bo to bengi mpiodi ko basula ba mela mingi na Congo. Ya ondenga na olela. Moi si achaka bilo jamais muke na stand, faut toujours kocha ebele et que kotika lela na mesa. On a madesu na nga ebeli. Ok, ça ni na nga soin. Ok, lo na nga ebeli. Dès comme l'entend, on a besoin de inviter à la table. Pour tout méga colia, bon méga moi le beau pour maman baby, na pungu ya madesu na biso. Bon appétit d'avance. Voilà, merci fidèles téléspectateurs. Et comme on dit, de bonnes choses ne disent jamais. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Merci à tous mes abonnés de Lisette le Tembo News. Et merci à toi, mon père spirituel, pasteur Monsanto et maman Grace. Et pourquoi pas notre bébé Azraël Monsanto. Je t'aime beaucoup. Yapasi, je t'aime aussi beaucoup. Belinda Dongala, moi sa papa, bienvenue Dongala. Je vous aime et à trop. Bye. C'est là aussi.